Oh là là, ce brave boutique d'habillement Charlie le Boule d'Istanbul. Bandeko bino moko bozomona. Misuna bino témoin. Talabilo kwa kitoko. Ba chemise ya bien makasi pona ba papa. Mama nangayi. Tala biloko kwa kito. Ba mama boza wapi. Eni ya malunga ya valeur. Na ba soeur oyo ba lula mulato. Ba tantini ya kilo. Ba seri ya poa. Tala bilamba ndenge zoko lenga linga. Bande kobo benga Charlie Lubulu ye oyo papa na biso. Asungi biso makasi. Tala ba robe ya mariage ya valeur. Mama e bilo kwa kito. Ba suare ya kilo. Abenwe. Ba kombazia mikwelu idie. Bande koto binga Charlie Lubulu d'Istanbul. Numero na yangwane zuko safishe. Talaba jean oyo to lingaka. Ba teni ya ba papa ya malunga. Ya valeur. Ba papa oyo ba lula mulato. Ba papa oyo ba lula kitenge. Bo benga Charlie Lubulu d'Istanbul. Ko pase komandi na yo. Après quelques jours, au commun, la ville au niveau soit porte à date. Numéro n'ayant pas bande de hésiter, c'est vos bandes partout d'ici qu'un nuance aux alliés dans le monde entier. Ndeko Charlie a soumis l'issue. Ndeko Charlie a bini si c'était les libanda. T'as la ville au capito. Aben, ouais. Bima bimbo, Bande koto benga ye, Charlie.